Eh! Boye te, boye te, wana aza mosali na Nzambe. Asembwaka loboko bato babikaka. Na loyembo na pamba ngai mamitu na bikela na mbasu. Kaka na loyembo ya Moïse Mbiye wana na bika. Ekomi Moïse Mbiye aza na mbote, kato mema ye boto bimisa quelque chose be mota mo boye kitoko te pona nga Moïse Mbiye bazwa yango te. Bazwa mbongo bakosenga ye te, bazwa te. Lelo mosusu bango bazala kaka futa mwana biso 500 000 dollars. Mpo bike kuna mabonza ekotaka. Mabonza wana ekotaka mpe pamba te, etongaka mpe esunga ba orphelins. Akima mpo liboso Moïse Mbiye avoyageaka te. Boso avoyageaka te, akenda koteya ba mboka misika te. Aboni boye ko boni boye komi akimi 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 akima ndenge aboka ka Londres. Kuna aza na eglise ko eglise nde eza na Congo na Limete. Totalaka film ya nani Eddie Murphy ya nini un prince ya New York. Ebele basi ebele bayaka mpo na kovie bomengo ya Eddie Murphy. Bayaki. Mais amekaki kaka moko kota na chambre na ngai. Oyo nyonso na ondima. Mwasi andimaki. Na so nakomi so chien okosala. Mwasi asalaki nini? Akomaki chien. Mota mobali bini ata oyo. Likolo ya mbongo nakomi se chien. Asali ake koluka oyo akotala mbongo na ye te. Oyo akondima capacité na ye. Ye te atalaki babi tikala mutakala. Asali yango mpo na nini? Akota na libala. Eloko nini botala film Eddie Murphy te? Bonjour bonsoir ba abonnes nionso ya personnalite TV esika ezuami bino eza humble servante na bino Dolly Akambi Dolly Akambi ayaka wana toujours pona kozua bino ba information oyo eza sur pe vrai likambo oyo ezo pesa pasi eza likambo ya pasteur Moïse Mbiye vraiment ko salir mosali na Nzambe boye vraiment epesi vraiment bien te ekomi ti makambo ya l'etat est ce que vraiment likambo wana ebongaki ekoma ti bongo to soki ndeni yango nde lelo na bi lisolo ya lelo tokokabola yango na mama Hein maman ndenge nini ozo mona makambo ya pasteur Moïse Mbiye okoki koloba nini na likambo ezo leka wana? Maman na nga eza pasi pasi pe mawa ko salir pe reputation ya nani mosali na nzambe munene lokola Moïse mbiye eza pasi vraiment esika azali papa kobanga te soko justice ya eh tokoki te ya nzambe ya likolo tokokoka toza elongo moko nga na yo papa biso nionso toza na sima na yo ata mabondeli tozo fukama tozo jeune pona likambo papa Papa na nga zala kimia mwasi wana soko eliane soko nani papa okangaki ye na singa te aza mwana muke te bakosa ye boye na boye ba bwa biscuit te andimaki nayo pe mwasi pa mama oyebi ke un jour to biso tosakana ba ngembo pe te toleka pe tosakana na ba niveau boye te osali reputation ya mosali na nzambe soki eza ya solo soki eza ya lokuta yoka na nzambe na yo Mutu mutu aza mikumba na ye na nzambe na ye mais biso basi totika bongo totika totika tobomba na tobomba na nzoto ba mama nzoto ya ba mama ekomi penza lokola eloko moko boye ekomi dendo bakati na katikati e kitoko te nzoto ya papa ekomi lokola bitabe balongoli poso Ba telephone ebebi ebebi basala whatsapp pona kosuana baninga basala whatsapp po moninga mosusu bokutani ne kala be komonana wana nzela ya, ya, ya ba telephone na bino ya whatsapp wana ekomi ekomi betise e bafilimaka bato yaya e tokomi na fin du monde yango kaka nde tozoloba bato bazoloba ekomi ya solo papa mama hey! Eh! Boye te, boye te, wana aza mosali na Nzambe. Asembwaka loboko bato babikaka. Na loyembo na pamba ngai mamitu na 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 bikela na mbasu. Kaka na loyembo ya Moïse Mbiye wana na bika. Eh? Bi... Obika vraiment na nzembo ya Moïse Mbiye ba abonne nyonso ya Personnalité TV ambisi baza bakana motema mon général John Kimbabu ozoyoka ke mama Mi Jose alobi abika na nzembo ya pasteur Moïse Mbiye jamais akolinga mutu asali repetition ya pasteur Moïse Mbiye pasteur Moïse Mbiye pe jamais akosala biloko ya bongo mama Mi Jose beta nao lisolo na nzembo nini yango oyo esala ke mbasu na yo esila po biso vraiment tozala TV eza radio te TV eza bilili tomona lokolo ndenge ezali. Yango oyo malgre tout nalati pantalon ekangi ozomona eza different kaka losambo kaka na ndaku ndenge ezalaka Natie adoration na fukami na bwaki mabolongo na nga mabolongo na nga na se maboko na nga likolo nazo dore nzima mosali na Nzambe chanteur na biso Moïse Mbiye bikamwa e Nzambe na lola e bikamwa e salaka bikamwa e Nzambe na lola e bikamwa bikamwa. On est humain Cynthia na biso tosalaka ba erreur il faut vivre avec des gens qui peuvent te couvrir qui peuvent te voir tomber et couvrir ça faut pas vivre avec des gens qui peuvent t'exposer à tout moment et quand les gens n'ont rien à perdre quand une, une personne ne connaît pas la valeur et lokola nga boye okomi camarade na nga il faut sepela. Nayebi pasi ya ofingama. Soki pe mama oyebi soki mama Eliane ayebaki cope ya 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 mwana na ye etake mama ngai nako ngai binga mama nakosala yango te. Okomema likambo ya mwana na media te. Nakomema yango malembe malembe tosololi Tosololi tobongisi ekoma ke ba papa moliere bayeba ekoma batu eteli bayeba ekoma eh, mokili nyonso eyeba kitoko te tokomi na monde mosusu ba internet oyo eh nani Helène wana un jour akozala biso mobali akobala ye te un jour akozala un jour mobali akobala ye te ntango mobali nzambe asala motu na lolenge na ye lelo mobali mobali moko aviaka ye abala ye etaki mobali moko alulaki amoni ndenge abi ata mwasi akomi deya echantier akwanga Hum kitoko te mama oza mwasi kitoko oza mwasi kitoko il fallait pas omema likambo oyo na presse soki azalaki mobali na solo banda kobeta na ye bozalaki mibale ta bozalaki mokili emonaki te bozalaki bino mibale banda kosolola il faut bomema yango likambo wana mibale omemi yango mbangu presse mpo na nini Bon soki okweyi ye moyo esimbi alongi yo osani obimi perdant moto obimisa bito obima makambo perdant likolo nini obimi na omemi na tribunal tribunal na biso ap eyeba koloba makambo te tala kaka mbongo liboso ekomi moïse zimbi aza na mbote kaka tomema ye bo tobimisa eh, quelque chose me mota moko boye kitoko te mpo na nga moïse zimbi bazwa yango te bazwa mbongo bakosenga ye te bazwa te le mosusu bango bazala kaka futa mwana biso 500 000 dollars mpo bike kuna mabonzo ekotaka mabonzo wana ekotaka mpe pamba te etonga mpe esunga baorphelins mo mpe esilaka baki mwasi ya mobali bamema likambo wana na ndako moïse aza moïse mbiye aza baboti na ye baza vivant Ye moko nde moto amisambwisi. Ye ndeko na nga Eliane, ye nde moto amisambwisi. Po asokaki motema, ayebi ke aza pe mwasi, aza pe mama, akozala pe mama, akobotaka bana, akoma biloko boye te. Soki abota mwana ne azoka bongo, eya kitoko te. Apesi, asilisi mwana ne valeur na, na classe, na miso ya baninga. Eza kitoko te. Aza courage te mwana azala courage te eh, tala mama na bango basambwisi eh, mama inteli mama inteli taka biso bana biso bakoma kokola na mayele moko boye koleka biso baboti nde tozalaki ye bana lelo bakoma miwana bakoma kofungwama ozomona ya kitoko te mama Eliane ma likambo na malende malembe eh, eh, tosala nini leta kaka ekode baboka leta soki tosala ndeni tosala ndeni na ba retire ba retire te amema yango na suka bango tika na suka te esika bakokumbela bango moko bango bakoyeba na ba justice na bango wana bango bakoyeba parce que Moïse Mbiye pe akokima pe te akima po liboso Moïse Mbiye avoyageaka te boso avoyageaka te akenda koteya bamboka misika te aboni boye ko boni boye komi akimi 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 akima ndenge aboka ka Londres kuna aza na eglise ko eglise nde eza na Congo na limete boni bilobaloba boye ba congolais tobonga te likolo ya bilobaloba bokoluka luka ba mega kaka mpona kosali ba reputation ya bato ekomi na moins cher tindela nga mega eh, mpo ani olukaka eloko nini ovefia eloko nini eza na bafacebook mpo likolo ya mega mpo na nini ndenge wana mpo na nini mpo na nini eloko nini esilaka te soki soki balakaki ye libala soki esimbi te kama esimbaka te ebi balaka bango babala mpe bango mpe te me baza azobi libala malonga koleka kutu oyo azalaki na ye ozomona na vie ezalaka bongo mibali bamekaka biso basi mobali akomeka yo soko mwasi wa faible esili bita oyo na meki asali yango saki mobali mosusu mpe soki aye abi asala kosala yango nde bamekaki Eliane mpo na ngai napesa boye soki eza pasteur Moïse Mbiye seke amekaki oyo na otie na ndako soki aza ya ngai na otie na ndako nameke na eloko mosongolo yango amekaki ye abia ata oyo afaible so mobali mosusu ngai mpe naza te na nsima na mobali mosusu apropose libala abi sala boye akosala yango Parce que pasteur Moïse Mbiye soki par exemple tolobi te kasi par exemple nde mama eh. mi José alobi ke soki amekaki oko atai que mm. na niveau na ye ya pasteur il faut ba mwasi moko aza mature aye mm. ko se gérer. Eh. Totalaki excuse eh totalaki totalaka film ya nani Eddie Murphy ya nini un prince à New York. Ebeba basi ebele bayaka mpo na kovie bomengo ya Eddie Murphy bayaki Mais amekaki kaka moko kota ya chambre na ngai oyo nyonso na ondima mwasi andimaki. Na so nakomi so chien okosala mwasi asalaki nini akomaki chien ta mobali bini ata oyo likolo ya mbongo nakomi se chien asali ake koluka oyo akotala mbongo na ye te akondima kapasite na ye ye te atalaki babi tikala mutakala asali yango mpo na nini akotala libala eloko nini merci te yango wana ye aza chien lokola imposa nini asalaki aza chien aza chien. Ok, vraiment. Gimvo Mabadiva Westwood, maman vraiment, aza vraiment na kanda makasi parce que soka raisonner vraiment ndenge pasteur Moïse Mbiye à travers banzembo na ye mbasu na ye esila mama alobi vraiment botika kokosela basali ya Nzambe makambo. Givwa Mabadiva Westwood babi mwasa mbongo na London City omona nde mama Mi José azopasola azoloba makambo vraiment ezopesa vraiment Hein ezo edifier bana na nzambe parce que bato ebele babambi vraiment pasteur Moïse Mbiye mabanga parce que eza eloko moko lokola mama eza combat bazo bundisa eglise hein, parce que bamoni vraiment eglise ya nzambe balingi batindika mopepe moko boye ezala na mama message nini okopesa na bana na nzambe? Message na bana nzambe bopengwa te soki eza esika no kangama otia lokolo kangama Zalaka wana bolanda batu te batu wana bakotisa biso na lola te ka batu wana tolanda bango tokota bon peut-être tolanda bango ye ake asenga kweni ake a negocier na nzambe nde bayokani ebonga na yo tolanda bango te tozalaka esika tozalaka so osambelaka na ekuna na cité bete zala kaka wana Kotala Eliane asalaki boye te, kotala moto asalaki boye te te. Yo yaka pona Moïse Mbiye te. C'est que bato biso basi tomonaka na église bato atotela liboso ataka Moïse Mbiye. Balanga ye, balanga ye. Se bokende sipa na Nzambe te, bokoma kokende konviye Moïse Mbiye po abala bino. Ta na ye kokoka kozwa mwasi akobala ye. Ngonga na ye kokoka moto azalaka presse te. Lelo bo presse Moïse Mbiye bala bala yo contribuer fatigue na ye sasali basengi ye kuna. Yo kende contribuer kuna. Bien sûr asengaki 10000 dollars yo kotia 100 dollars bien okotimela kaza masanga me kata sucre botika biloba loba batitika mutu presse te. Babi oyo pasteur Moïse alingi obala te yango nde bato bazosalir ye. Papa e mama e na Bible pe ebele pe babala pe te na Bible ezali ebele pe babala pe te na eh, babalaki te na seke bo réputation sikoyo na moment oyo ya biso oyo faut kosali mutu réputation Pona nini? Eza ndenge na ye. Soki Nzambe abengi bala, bala. So abi abala ata siko eza ye. Pe kaka bango bakoya bako contribuer ata na kaza secret te. Ba biloba loba. Congo nde eleki biloba loba tuba tuba. Eloko osala ezalaka susu kaka Facebook. Etaki okelukela bana na yo na mwasi na yo etana ezalaka susu kaka Facebook. Kosenga ba mega eza malamu te. Bo continuer na eglise na bino, bosambela Nzambe na bino ya bosolo, bolanda nzela oyo kolanda, bolanda bosala pasteur Mbiye te. Boya kosambela mpo na Nzambe. Biso tokendaka catholique asalaki na pa ya sango te. Nakita sutani na sango, nakita sutani na sango te. Nakita na Nzambe na nga, relation tozali na nga Nzambe na eloko nini naoloba na Nzambe na nga mokolo wana. Eza bongo. Bana Nzambe botika totika. Soki eza ka ba ba, ba Facebook yango bakotiselaka bato makambo, se eza ya solo, nakosenga Nzambe alimbisa bino. Eza montage wana eza pasteur te. Batika. Batu bakokanaka te. Nga pe nakokana batu ebele te. Kati okokana okokana mutu boye. Osalaka theatre, nga nasalaka theatre te. Mais nakokana batu basalaka theatre. Nasala nga theatre te. Nzambe asala biso mibale mibale misato misato. Tokokanaka. Eloko nini kosali reputation ya moninga. Kosali reputation ya mwana moninga. Abotamaki na nzete te. Azalaki aza ba parents na ye na mama na ye na bandeko na basi. Eza malamu te. Eza malamu te totika. Soki soki na babeta yo libanga to lipusi mosala meka beta pasa mbiye libala totala osala lisumu te ka libanga obeta ekangami na osenge ekangama. Mami Jose abi ono asala lisumu te abamba pasteur Moïse Mbiye libanga bato nyonso balandi emission oyo vraiment baza kosepela namoni kuna na Paris Freddy Itafa babi aza nzambe te aza nani mama mi Jose soki oza na ba mbote akopesa bato nyonso balandi biso bato nyonso basepeli na emission parce que olobi vraiment kitoko. Mbote na ngai napesi na Marianne Tchobi na London. Marianne Tsobi, mama, mama, eh, mama pasteur abambola loboko mona nde Nzambe asalaka ye na kati na ye. Napesi ye mbote Marianne Tsobi, napesi tantine Ida mbote Tsobi, napesi Karine Tsobi mwana liboso ya pauvre Roli Tsobi na sa mabele, napesi ye mbote. Ezala bien na bakoko nyonso. Napesi Marianne mar, ma, eh, Mar, eh, nani oh, Marai mbote na mwasi na ye Mimi nasali bango napesi bango mbote na bango bonane na bango mbote mbote bozala malamu elongo na Yesu tokomonana lisusu. Okay, mama mi Jose abe elongo na Yesu tokomonana lisusu. Pasteur Moïse Mbiye, mama mi Jose alobi bana na Nzambe baza vraiment makolo na se mpona kosoutenir yo na baepreuve oyo ozopasse. Napesi merci bato nyonso balandi la personnalité TV, bosabonne massivement. Nabosani te mère boss mama Doris le mabe ya Gaillard place aza bambote ebele. Napesi merci na, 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 na cameraman na ngai ingénieur Meti Tima oyo azosalaka image ezala bien, oyo asalaka nabima bien na bandako na bino. Napesi bino merci bisika nyonso bolandi biso, bosabonne massivement na personnalité TV. Tomona na prochain numéro, bye.